Nakitasa tokomona makambu nanu tomonate. Ndimelanga ke awa. Toza bongo na komini ya monga fula na karte mbenteke. Oko kanise yango. Nde titoza na ba fenfon kuna na ba Kongo Central. To na kikwiti me ezande na ville province de Kinshasa. Oyo babenga kayango komple skole de bon. Don eza école oyo salaka ke bana nyoso kotoyo baya kutanga sikoyo ta la forme école ngo manzanza c'est-à-dire ba beta beta kaka batol nde e permeta ka bana kotoyo bazwa mo cours e sala mo loko me kotoyo soki kaka moyi ya makase bimi niveau bana batoka kana katsa kelasi pardon monsieur pardon madame roule ki lango kombo po batol oyo ezong saka chaleur moko na ndenge ya des fois kutu tangu toboka kimisu na kata biro na bango tala kutu drapo yango yo badembelisika awa bongo tala sko table ya préfet lukelango kombo tala dra oyo te donc dra deja e koma nango deja salite ya kosakana te tangu tozongaki na ba salle de classe awa tomonaki baba ya rokonte mais elo moro tokamwaki mwa na bosana ekechi na ye tellement osaka na makasi atiki ketch na kati ya classe tala na salle de classe mosusu koto nde baba ezate bongo place bataka ba communiquer nyoso yango bomonika mwa libayo boy koto mosusu bo neglijaka ngo mais awa eza n'importe ko saka na te ba komi ba communiquer nyoso donc koto yo soko ye nyoso kotanga ka na libaya oyo communication e salamaki boy bino bomoni kote toza tozo tangi sabana ya ofele bazo foute l'autre côté pour papa bazan na mbongo côté mais tous ans la difficulté pour école les enclavés tous ans menacé na érosion bino bwebi monga fula a na niveau mbété ki na souka bisika tous ans mais ensemble toko ko négliger formation ba noté pour les avenir ya lobby mais tous ans la quelques difficultés en tant que promoteur na za pi na ba moyen limité donc zo mona ba na bazo tanga na mabele baba eza ko touté et il faut pe ba tangi sa bango parce que bazo mérité baza bango nyoso ba congolais ces enfants méritent ya otanga pe na ba condition ya malam mutu nyoso yo aza touché amoni ki alinga soutenir pour que bano ba tanga bien na ba moyen na nyoso ensemble aye akomona ba moyen ko sala musala pona formation ya bana awa toko senga kaka na papa Tony Mwaba ministre ya PSPT ozokumbela masolo kitoko na République démocratique du Congo bwaka misu awa na komina monga fula na quartier Mbenteke ekosala bien makasi botongela bango bekole ya solo solo po bano batanga bazwa cours ekosala loko surtout mingi mingi avenir ya lobby eza pa ba jeune tala bano yo ndenge bazo ba cours eza na ba condition ya bien te bongo tala ba wisi donc awa soki kaka sali faut pas na erosion e wo oyo esa la bien te kidimi.